Telengana, telengana lokola moto moko aza na makoki te, lokola moto moko bapesaki ye pouvoir te, lokola moto moko oyo batiki ye kaka ndenge wana. Sala comme ça, akute na bataille, azoyeba te nini ya kose défendre. Mais non, toza différent parce que il nous a appelé, il nous a donné la pouvoir de marcher sur tous les scorpions, sur toutes les maladies. Il nous a donné le pouvoir de guérir des malades. Yo oza toujours négligent na bomoi na yo, yo ozokoka te bokonzi na yo océder yango. Nayebisi yo ke Hérode, tata mobimba, aya kocombattre mwana moke, mais eza mpona kibokonzi, eza mpo arégner, eza mpo adominaka kaka, parce que so bakolo mibale ekosimba te. Wana opesa baordre, wana opesa baordre. Bokonzi ezala kaka moko. Alleluya! Bokonzi ezala kaka moko. Mais yo, comment ozopermettre kibokonzi na yo, autorité na yo, bopartage yango na motu? Diable azwi autorité na yo nyonso. Diable akomi korégner na place oyo osengelaki orégner. Oza na mot te à dire devant diable, bokonzi na yo. Mais diable akomi komettre yo à genoux, okomi faible, incapable ya koprotéger kibokonzi na yo. Okokoma moumbu. Alleluya! Okokoma moumbu, okoma vraiment moumbu. Banda komonela yo ntango nyonso, parce que oza na eloko moko te oyo okoki kosala mpona koprotéger kibokonzi. Mokonzi mosusu aye, abandi kodominer yo, abandi korégner.